Papa ba mama ba bakonzi bango tu bozolia mbongo bato boyebi ke suka nango boye. Ah, mbongo na biso basangana na ye longange atika na loba na na longange eh. Marie Laure eh. sécurité eh. oyo alandaki ye mutu tout alongali mutu te. Bana poto, bana partout dans le monde. Ne vous trompez pas d'adresse. Seul site ya mikolo oyo baza sérieux, baza sur na makambo bazo bapesa ya lokuta te, eza ba verite. Kobungana te, kobunga rumba te, kobunga rumba te. Ezaka site moko. Image ya Congo. Coin ti coin. Epai ya la patronne. Hein? Babi, la patronne. Yvonne Niandabu. Yoka ba kombo. Donc, ba kombo mosusu ezalaka soki oyoki yango boye osanti neti baofinga yo. Mais ye ezosala na plaisir ya kokota na site na odécouvrir ba merveille eza na kati. Ngasi nakosa. Oza na Afrique du Sud, oza na Egypte, oza na Mali, oza na Tunisie, oza na Londres, oza na Belgique. En tout cas, tika nayebisa ok masolo ya bien donc image ya Congo avec eh, mwasi ya mbingala patron na ngai eyo na pe yebisi bino bopianga confiance eh, mpo mosala oyo tosala mikolo na kisasa tara bino nyonso bondimi yango mpo na baproduction na bino o oh, nangaki filme moko boye o oh, théâtre moko boye ekipe ya makasi na congo ekipe ya makasi na masolo ya neti mikolo tosamba te mpo toza sans rancune ekipe ya makasi mpenza na congo mikolo donc bopia biso confiance Soki oza na matanga benga biso tokende, o anniversaire benga biso tokozala, o te bosala visite moko namona mama kala tokolakisa yo mama bino mona kala, o ndenge nini Congo mikolo ya kobenga biso. Donc benga biso na numero na biso wana okozwa information nyonso. Soki totiango na net te okozwa yango na numero na biso 00 243 89 51 11 999 numero yango wana babi numero moko kaka soki oza na besoin ya promotion surtout awa mpa na biso na 3w point image ya congo toujours tosalela yo promotion ya boutique ya flat ya terrasse boutique eloko oyo otekaka boutique eloko oyo moko oza na mposa promotion yango esalema mpe omona mwa gen na ndenge ya bien merci beaucoup na confiance bozosala biso euh, bana allemagne toza na moto moko osiko euh, production aza kuna na compte ya image ya congo o oh, na allemagne koto moto aza te benga na numero wana biso moko totindi yo na allemagne Eh, mpo bandeko na biso ya bundes siko production moto ya motema mikolo bokota kodécouvrir site eza moko image ya congo point ti coin point ti coin kutu moke mpo na ngai mboka ti na mboka bazosala mosala kitoko batotia mwana coin mpo na nini ale mboka ti na mboka danger yvonne miadabu la métisse noire Warning. Papa tension moyen lobesa. Tension yango ya nini? Tension makambo ebebi papa tension fort. Makambo ebebi na nini? Ah, makambo ebebi ebele papa makambo ya kermesse ekufi biso kaka dans le vide. Dans le vide babengani bino babengani biso ya mbala moko kaka mbala moko mbama bokanga biloko bobima bokende mbala moko toyebaki te ye brusquement mbala moko bokanga biloko bobima sikoyo bolobi nini na oyo eye? Toloba nde nini nde eza na ebela mbongo bato ase badepense ifo ndenge eza wana apapa mbongo bato mbongo apasi akaboli la moitie mutu na mutu. Français ezala boye te, ya français ezala boye te. Kosala eloko ezalaka te, tolembi donc tu oyo bokomona su te bamama bapesa bambongo na bango po tala bapete mais tomoni eloko eza déception papa, déception totale. Tali tobima tongo tongo tongo, mbongo na biso ata ndambo ezonga. Bapapa, bamama, bakonzi bango tu bozolia mbongo bato, boyebi ke suka nango boye. Tozolela mbongo, bozongisa biso parti ya mbongo 760. 600 $ eza ebele, sa kote badepense ya mike mike eza déjà beaucoup. Ezongi te da 21 jours, ozongisa yango koma nazongisi basimba azongisi mbongo na papa Joseph. Yo tozoluka pouvoir, ozoluka modernisation ya boye, mosusu ake signe, mosusu ake boyi, mosusu asali boye. Tolingi mbongo na biso, tolingi te, tolingi te. Soki bolingi tozonga na fikiri, vraiment ozela année prochaine. Eza pasi, bambongo pasi. Topesa mbongo na biso, tokokende na commune kuna. Toyokana na kermesse a 2 mois ti le 31 août, tovanda kaka boye. O tokanga biloko, tokende bourgmestre. Mbongo na biso tokɔtaki ya le 10 juillet, siko biso tosali soki 20 quelques jours awa, mbongo eza 21 jours ebele yango ya 760 $. Mamu toyokana. Épreuve ya 700 $ yango eza nini? Oza na baresi na ngai nyonso. Tala bisikoyo tobimisi reçu, toke basinyaki yango na commune. Mbongo tokolakisa reçu, bisepesanga saki natala reçu na ngai ezali. Tofuteli na commune, mbongo na biso bazosala commune 21 jours, 760 $. Toza na baresi, bapapier nyonso toza na kati ya saki kuna, tokende na commune. Bazongisela biso mbongo ndambo na makambo boye. Mboka moye ekende liboso eza te. Tovandi awa me totekili, tozongisi mbongo na biso te, eloko moko te. 21 jours ntina le 31 août. Papa, tozala malamu ko bokozongisa biso mbongo, tokeka na commune esika topesela ye mbongo. Balobi toyeka na ntongo na butu wana, balobi oyo tobuka kermesse esili. Esili par rapport à quoi, toyebi te. Normalement esili mpona nini? Tokoluka toyeba ndenge nini. Ntango communiqué basoda baye, balobi ke bakobuka. Tokoluka toyeba ndenge nini lisusu. Tobimisi mbongo ebele, tobimisi mbongo ebele. Yela na lekso reçu nga kutu na reçu ekobima. Tofuti 760 $, 3 semaines ya kermesse. 760? 760 $. Akide eza na makonzi, bato bato azali charge ya kozwa mbongo. Na nyonso oyo bolobi, na nyonso oyo totrouve solution à l'amiable mpo ezalaka te. Bana bazonga classe, makambo eza ebele kosala lisusu. Mais 3 semaines, ata babi otekaka na kisi yango 3 semaines, okangisa mbongo wana nyonso, tozwi baperte. Biloko ebebi, biloko mosusu ozongi na ndako, masanga yango wana kutu ezozonga na ndako. Mbongo na biso basangana na ye elongange atikala na loba nalongange Marie Lor sécurité oyo alandaki ye tout alonga mutu te, surtout oyo ayela biso abi kuna ezala bien. Jean-Luc Edo, ngai nalanda Jean-Luc na Edo. Jean-Luc kasi ye présidente, toyebaki ye. Chef ya sécurité, security. Makatachu, vigile. Mère, mère, bana poto, bana partout dans le monde, ne vous trompez pas d'adresse. Seul site ya mikolo oyo baza sérieux, baza sûr na makambo bazo bapesa ya lokuta te, eza bavérité. Kokongana te, kokonga ngumba te, kokonga ngumba te. Ezaka site moko, Image ya Congo, coin ti coin, epai ya la patronne, hein? Babi la patronne Yvonne Niandabu. Yokaka bakombo, donc bakombo mosusu oyo ezalaka soki oyoki yango boye, osanti neti baofinga yo, mais ye ezosala na plaisir ya kokɔta na site na odécouvrir bamerveille eza na kati. Nakosa. Oza na Afrique du Sud, oza na Égypte, oza na Mali, oza na Tunisie, oza na Londres, oza na Belgique, en tout cas tika nayebisa oke masolo ya bien. Donc Image ya Congo avec mwasi ya mbingala, patron na ngai oyo nape yebisi bino, bopianga confiance mpo mosala to osala mikolo na kisasa. Tara bino nyonso bondimi yango mpona baproduction na bino. O oh, nangaki filme moko boye, o oh, théâtre moko boye. Ekipe ya makasi na Congo, ekipe ya makasi na masolo ya neti mikolo tosamba te mpo toza sans rancune. Ekipe ya makasi mpenza na Congo mikolo, donc bopia biso confiance. Soki oza na matanga, benga biso tokende. O anniversaire, benga biso tokozala. O te bosala visite moko, namona mama kala, tokolakisa yo mama bino mona kala. O ndenge nini Congo mikolo, ya kobenga biso. Donc benga biso na numero na biso wana, okozwa information nyonso. Soki totia yango na net te, okozwa yango na numero na biso 0 0 243 89 51 11 999. Numero yango wana, babi numero moko kaka. Soki oza na besoin ya promotion, surtout awa mpa na biso na 3w point image ya Congo toujours, tosala promotion ya boutique, ya flat, ya terrasse, boutique, eloko oyo otekaka, boutique, eloko oyo moko oza na mposa promotion yango esalema mpe omona mwa gain na ndenge ya bien. Merci beaucoup na confiance bozosala biso. Bana Allemagne, toza na motu moko, Siko Production, aza kuna na compte ya Image ya Congo. O na Allemagne koto moto aza te, benga na numero wana, biso moko totindi yo na Allemagne mpo bandeko na biso ya Bundes. Siko Production, moto ya motema mikolo. Bokota kodécouvrir site eza moko, Image ya Congo point ti point point ti kutu moke mpo na ngai, mboka ti na mboka bazosala mosala kitoko. Batotia mwana coin mpo na nini? Ale mboka ti na mboka, danger. Yvonne Miadabu, la métisse noire.